Etats-Unis ekitisi motango ya mampinga mpe makoki ma defense anti-aérienne ma yango na Moyen-Orient. Pentagone ematisaki motango mwango na 2019 mpe 2020 mpo na matata na Iran. Likita to conference ya baepiskopo katoliko ya Etats-Unis lindimi kokoma mokanda mpo na kopekisa Eucharistia to communion na bayi politiki bandimaka ete bato bazala na makoki ya kolongola zemi. Vatican esengaki bakambi ba eklezia ya Etats-Unis kosalela bwanya. Boko Haram endimi liwa lya mokambi lya yango Abubakar Shekau na bitumba na lingomba mosusu ya ba djihadistes to basimba minduki ya ba musulmans. Boko Haram eponi bongo Bukaru Modu bo mokambi ya sika. Lisa Peterson, sous-secrétaire adjointe ya mambi ya makoki ba momoto, demokrasi pe mosala, asukisi mobembo mwa ye ya masolo na bayi ya ekolo Congo demokratique na kolaka lisungi ya Washington mpo maponami ma 2023 masalama na ntango pe malamu. Lisa Peterson alaki pe lisungi na mampinga, polisi pe na bonsomi ya kopanza sango.